se rassurer, nayeba est ce que aza maladi, azalaki maladi to azalaki maladi te. Ngai naza monganga te. Constat ya liboso, exigence ya famille, basengi basala autopsie mpo abelaki te. Jamais tokoki kondima ata moke que la famille accepte ou pas, il faut basala autopsie. Ah. Ça c'est clair. Oui. Il faut basala autopsie to parce que tokobanda kosila kaka moko moko boye tozomona lokola basi. Lecture eza nini? Mort brusque ezali mpo na biso nyonso tozo suspecte ke babomi ye na poison. Alors mpo na kofixe ke eza poison, babengisa vraiment les experts internationaux. Balobi ntango akufi moke moke, maboko oyo ekomi mwindu, makolo ekomi mwindu, libumu evimbi. Fo toyeba quand même, est-ce que eza coronavirus? Lupangu. Kongo na biso nyonso tosengi bolingo. Kongo na nga, Kongo na yo, Kongo na ye. Kongo na biso nyonso tosengi bolingo. Bolingo nde ememelaka biso kimia. Na mobulu kelasi ezali te, na mobulu mosala ezali te, na mobulu bana bakufi nzala. Kongo na nga, Kongo na yo, Kongo na ye. Kongo na biso nyonso tosengi bolingo. Kongo na nga, Kongo na yo, Kongo na ye. Kongo na biso nyonso tosengi bolingo. Bakonzi ya mboka bokamba mboka malamu we, bofungola matoi na bosenga ya peuple na bino. Tolingi tosala toli ya sante malamu we, bana na kelasi mpona avenir ya lobi. Kongo na nga, Kongo na yo, Kongo na ye. Kongo ya biso nyonso tosengi bolingo. Kongo na nga, Kongo na yo, Kongo na ye. Kongo ya biso nyonso tosengi bolingo. Tolanda ndakisa oyo ya bakoko na biso, batonga mboka kaka na lisolo. Kongo na nga, Kongo na yo, Kongo na ye. Kongo ya biso nyonso tosengi bolingo. Kongo na nga, Kongo na yo, Kongo na ye. Kongo ya biso nyonso tosengi bolingo. Bakonzi ya mboka bokamba mboka malamu we, bofungola matoi na bosenga ya peuple na bino. Tolingi tosala toli ya sante malamu we, bana na kelasi mpona avenir ya lobi. Tolanda ndakisa oyo ya bakoko na biso, batonga mboka se na lisolo. Kongo na nga, Kongo na yo, Kongo na ye. Kongo ya biso nyonso tosengi bolingo. Kongo na nga, Kongo na yo, Kongo na yo. Kongo na biso nyonso tosengi bolingo. Kongo na nga, Kongo na yo, Kongo. D'abord, il faut qu'on retenir une chose. Que lelo, le Congo ekomi na état moko ya maladi ya bolingo. Congo tokomi kobanga, Congo toza l'aise te. Et tout le monde a été surpris par la disparition ya juge oyo auti kokufa. Parce que l'espoir ya ba Congolais nyonso ezalaki ya koyeba l'issue ya procès. Na ye awa ko se rassurer, nayeba est-ce que aza maladi, azalaki maladi to azalaki maladi te. Nga naza monganga te. Na koti, j'ai changé avec la famille. Balobi na nga que azalaki koyoka maladi mpenza te. Certes, on m'a dit qu'il ayokaki mwa fièvre le dimanche. Eleki na yango. Le lundi bomonaki na procès. Kuna ba déclaration ezalaki mwa ebele. Oyo bozalaki koyoka, moi je n'étais pas là. Tango azongi avandi lobi ake mosala. Hier mardi. Procès ezalaki lundi avant-hier, lobi mardi ake mosala. Tango ake mosala, azongi ba 16 heures azongi na ndako na ye, avandi. 21 heures ayoki mabe. Ba calculer bamoni que ça ne va pas, nde bamemi ye na centre ngana. Kokoma kuna Moke moke vers soki 1 heure 2 heures moto akufi. Mais qu'est-ce que j'apprends na famille baoyo bamoni corps na ye? Parce que actuellement corps na ye eza na hôpital ya Kankokolo po bake na cinquantenaire bakuti, qu'est-ce que j'ai centaine cinquantenaire, oui, na cinquantenaire bakuti ke place eza te, bamemi ye na morgue ya Kankokolo. Et na minute oyo bato ba l'explication, le détail oyo ngai nazopesa selon l'information, tozozela autopsie, parce que jamais tokoki kondima ata moke. Que la famille accepte ou pas, il faut basala autopsie, ça c'est clair. Il faut basala autopsie toye, parce que tokobanda kosila kaka moko moko boye, tozomona lokola maseki. Alors il faut basala autopsie, toyeba soki juge Raphaël akufi nini. Ce que j'ai trouvé, atiki ata mwana mokolo te. Mwana liboso soki 18 ans, oyo asuka atiki bana kaka misato, oyo asuka 6 ans. Vraiment. Mettez-vous à la place de la famille. Est-ce que l'État congolais akosupporter ou bien bakosala ka show et puis babosani? C'est ça le problème. Balobi ntango akufi, moke moke maboko oyo ekomi mwindu, makolo ekomi mwindu, libumu evimbi. Faut toyeba quand même, est-ce que eza coronavirus nde moto abandi kovimbisa bato makolo? Est-ce que eza nini? Mais ce que je sais, que juge oyo azalaki président ya procès, bacongolais nyonso bazalaki kotiela motema. Alors soki esalemi pour intimider la justice, je demanderai ya bacongolais bazoyoka nga, omoni liwa oyo eza liwa ya famille te, eza liwa ya biso nyonso bacongolais. Nous devons tout faire pour ke batire au clair liwa ya juge oyo. Soki tosali yango te, bandeko na nga, bakosilisa biso moko moko moko. Tozo comprendre te. Alors il est important que bo retenir eloko wana. Voilà le rapport que j'ai eu ici. Donc tout le monde, ndenge tokoloba boye, toyebi te nani akokufa la minute qui suit, parce que tozo comprendre lisu te. Nga moko lobi balobaki na nga ke bapubliaki na groupe WhatsApp moko ke bazomonte eloko moko contre ndeko Eliezer ya nini. Tout comme ndenge nazobimaka, bokoyoka mpe ke baélimine nga, parce que balingi moto aloba te, balingi vérité ebima te. Donc c'est un peu compliqué. C'est ce que j'ai trouvé ici, voilà. Honorable Eliezer, mpona kosilisa, message nini okolancer na baélecteur na yo nyonso à travers la République? Mpona bapamba te, eza na bato mosusu bavotaka yo indirectement na poto, partout dans le monde. Message nini okolancer mpe lisusu na bakonzi ya mboka ainsi que baanimateur ya bainstitution? Nakoloba boye, omoni awa bato tu awa, bato bauti ebele, même bandeko na biso bakamera oyo eya kofilmer pamba pamba te. En dehors ya kozala bajournaliste, bango mpe baza bacongolais. Ozomona, ce que moi je peux demander au Congolais, bandeko na nga, mutu moko te asenga Nzambe atinda ye Congolais. Mutu mpe ya komonela moninga aza te, mutu mpe akosilisa bato nyonso aza te. Lelo soki ekomeli juge, toyebi baliwa esi ebandaki awa, tobandi kosoupçonner. Je dois vous informer une chose. Ngai nasololi na ndeko moko asalaka na présidence. Lobi bakei kosala bango baexamen ndenge balobaki wana o corona ezoboma. Ndeko wana alobi na nga ke bakei kokuta bango na bamercure na nzoto. Mercure ekokota na nzoto ya moto ndenge? Donc c'est la même chose que nous apprenons ici lelo awa. Le juge Raphaël akei et c'est quelque chose qui doit interpeller bato nyonso. Tobanda kobanga bato oyo bakoyiba misolo ya l'État parce que bakoboma bato ou bien tosala ndenge nini? Oui, nous attendons que la justice esala mosala nango, mais eloko na kosenga na bandeko na nga bacongolais, place nyonso bozali, tosenga autopsie. Dès que résultat ya autopsie ebimi, batiela biso yango na RTNC, toyeba qu'est-ce qui a tué Raphaël, comme ça que tous les Congolais bazala quand même au courant. On va pas rester comme ça na baflou toujours, ezali kocontinue. Merci. Bolanda, bolanda, bolanda. Est ce que d'abord mutu na ya liboso, est ce que bakangi bato awa? Bolanda, bato bakangi baza wapi? Awa na Mbata. Bon, bolanda. Bolanda, bolanda. Balibérer bango. Alors eloko ya liboso, on doit les libérer. Tolobi na Eliezer kuna, il faut akende balibérer bango. Ya mibale, constat ya liboso. Exigence ya famille, basengi basala autopsie mpo abelaki te. Boyebi kazalaki na procès lundi, akendeki lobi na mosala jusque 16 heures, akomaki na azalaki na palais de la justice jusque 16 heures, azongi maladi, moins du temps akufi. Bafamille bazo exiger à toute urgence, avant enterrement na ye, autopsie. Bacongolais bas'approprie na likambo na ye parce que azalaki malade te. Voilà, conseil ya famille eza mort brusque. Bayebi liwa wana, bacomprendre yango te, bazondima yango te. Voilà message ya suka yango wana. Alors, honorable Frank Diongo, yo en tant que molobeli ya peuple, lecture na yo sikoyo propre oyo okosala par rapport ya liwa oyo? Lecture eza nini? Mort brusque ezali mpo na biso nyonso tozosuspecte ke babomi ye na poison. Alors, mpo na kofixe ke eza poison, babengisa vraiment les experts internationaux, bapaya na bacongolais, comme ça tozwa vérité ya likambo akufi mpo na nini. C'est clair. Donc na expertise wana, na bato ya Nations Unies, na baexpert ya poto, na baexpert ya Congo, basala autopsie avant bakunda ye. Bacongolais bayeba ke mpo na nini ye akufi brusque. Alors, lokola bato balobi justice ekoyeba est ce que eza poison to te, mais mpo na bacongolais, il faut autopsie esalema. Mpo na kondima autopsie wana, il faut autopsie internationale, batala na bacongolais na bato ya libanda. Ok, mais kopesa biso na témoignage moke ya ndeko Raphaël, ndenge bozalaka nde na quartier, comment avivaka? Papa azalaka na ye bien. Namonaki azalaka moto ya fibo. Soki fibo ezobeta, apesaka bagarçon ya quartier batransport, bakendaka na stade, bapolo ya fibo nde apesaka. Est ce que lobi ozwaki temps ya komona ndeko Raphaël? Na banda kutu, nga azali moto asuka komona. Wana ezali ba heure nini? Afandaki ezali ba 18 heures, aye moni bakitisaka basoda na ye, akoti na lopango. Mais ndenge omonelaki ye, santé ezalaki? Nga namoni kaka moto akiti na ye na makolo na ye, azotambola. Ye moko aotambola lese? Ye moko akoti. Naye koyoka oyo asaki crise na 23 heures, nayelamusaka na 6 heures oyo akufi. Sikoyo na liwa oyo, selon ndenge mboka mpe ezotambola, okoloba nini na liwa oyo? Papa, nga naoloba oyo nga namonaki na mosusu akoloba te. Bamosusu balobi aza assassiné, bamosusu balobi poison, bamosusu balobi asala crise kaka. Mais yo moko mwana quartier, olobi nini? Côté oyo aza assassiné wana, non. Mais nga nayebi ke asaki. Ok, merci beaucoup, maman. Parce que M. Vital Kamerhe, ce n'est pas n'importe qui. Na mboka oyo wana, faut totyango na mitu na biso. Aza n'importe qui te. C'est une personne oyo aza na bamoyen. Balobaka ke moto aza na mbongo, baswanaka na ye te. Hein? Moto aza na mbongo, il peut tout faire. Là, je suis pas en train d'affirmer quelque chose ya maloba oyo ye abimisaki yake soki basimbi mwasi na ye Amida, moto ekopela na mboka. Je suis pas en train d'affirmer c'est par rapport ya liwa oyo ou soit liwa oyo eza causé par rapport ya maloba oyo alobaki. Je suis pas en train d'affirmer, mais je vous montre le fait ya ke moto oyo aza na bapossibilité, il a moto aza bamoyen, je peux dire aza na bapossibilité ya kosala likambo ya asepeli. Donc il n'y a pas une affirmation concernant maloba wana, mais je crois en ça. Moto aza na mbongo, même ngai soki nakomi na mbongo, soki nabi na éliminer ntango mosusu bato nyonso aveni na biso avec mon argent, et ça les eza possible. Mais bakoka nzambe, bato balingi te ke mboka oyo ekende na ndenge ya justice. Bamotya biso otya bakale bao bavrai serviteur ya peuple, pas serviteur ya vente. Mposa baserviteur ya vente, baza baserviteur ya peuple. Papa oyo ayaki serviteur ya peuple na quartier, bayebi makambo nini, azala logique makambo na ye. Mais sikoyo moto amonanga mene justice ekoma na mboka, mpo mboka nazo etomama. Tomoni kaka kufi subitement. Bon, liwa yaka mpona moto nyonso, mais na ndenge na ye eza bizarre. Mpo napesa exemple, la comparaison n'est pas raison. Général soki Kayimbi oyo akolaki awa, mamina justice ekobi te na suka te. Oyo amidembiki ya flou na justice, mutu na ye collaborateur nakufaki, flou na justice. Eyi Ndala, flou na justice. Kabila le père, flou na justice. Soki bokoyoka te, Lumumba oseko. Soki bokoyoka te, Tshisekedi akosekwa. Soki bokoyoka te, Mzee akosekwa. Soki bokoyoka te, peuple congolais akolamuka. Trop c'est trop. Tokolanda bino tina bakinga kati, tokolanda bino tina na banzele. Tokolanda bino, tokolanda bino. Nini plus fort que le peuple? Peuple akolanda bino. Soki bokoyoka te, Kimbangu akosekwa, Tshisekedi akosekwa, Lumumba akosekwa, Kabila akosekwa. Peuple congolais akolanda Bila le père, nabi Kabila le père Mzee akosekwa. Les patriotes, omoni makambo bosala e révolutionnaire bato komi trop c'est trop. Peuple bakomi au bout. Makambo komi olanda na bien. Bobaki transparence. Juge azomene makambo bien. Si biso bakufi, kaka wana kufa te kufaka après kaka jugement oyo kaka. Jugement phare, maman akufi. Non non non. Il y a un bruit sur Comme j'ai dit au départ, ça, ce qui se passe aujourd'hui dans notre pays, c'est l'antinonyme de la justice. C'est plus la justice. En plus, nous avons akufi boye toyoka te akufi na corona toyoka te o akufi soki na mite wana wana nde kutu nde toza kutu ada na méchant toadresse asali crise oa crise oka ntango kaka makambo ezali. Vous savez, maman, ce qui est louche dans notre pays est que une fois si la vérité est apparaître et comme arabe a poursuite, moko boye, faut kolandela bato, kofile ba filature ba genre ba moko boye qui n'a pas de sens. Nous avons voulu l'état des droits plutôt dans notre pays. Nous l'avons attendu pendant longtemps. Et maintenant, aujourd'hui, le chef de l'État, avec son initiative l'état des droits, qui voulait instaurer, qui veut l'instaurer dans ce pays maintenant, kaka biso moto komi susu bato ya liboso koluka kotelemela yango, alors ce n'est pas normal et ça n'a pas de sens. Pourquoi loi oyo? Donc en tout cas esali biso pasi franchement. Omona mutu ndenge abandaki processus na ye ya nini ya jugement, de le premier procès puis le deuxième procès, en tout cas à mon avis ça a bien déroulé. Maintenant, du coup, kaka boye koapprendre moto akufi sans pour autant être malade, donc ça fait mal au cœur, ça fait mal au cœur. Et eza bagenre ya biloko oyo biso todéplorer na mboka oyo. Il faut vraiment et prendre fin et cesser na mboka oyo. En tout cas, soki tolingi mboka na biso e avance, kende liboso, bagenre ya biloko, bacomportement oyo, en tout cas tozodéplorer na yango, tozodéplorer na yango. Bino bakonzi ya mboka, en tout cas bomeka mpe koluka kotikela bato mpe liberté ya expression lorsque il y a une vérité, parce que balobaka vérité eza lokola mwinda, mwinda bakashaka yango te ata bombi yango na